Lijoko basala nini? Loba, lijoko basala nini? Nakuta diamba, alobi asala eloko te. Bakoselema. So ake na cimetière ya Kester, akolela na français. Soki babongisi kikwiti te, bake bokesala cimetière ya nani oyo te, ya na Adolo na mona Nzambi te, bokobonga te. Bino lisusu oyebi Adolo mona Nzambi na mona Nzambi. Bazali bato maboma. Bato maboma bayikwitu. Nayebi bango. So bosali cimetière ya bango te, bino nyonso bato wana bokobonga te. Moi makambo nyonso mpo bakoya na cimetière. Lilo oyebake na cimetière, bi bakoselaki. Makambo bozolela nini? So bakosela makambo. Naseka kaka nde wana niko naseka. Alela mpe kolela wana ya diamba, mpe kolela juste eza ya diamba mpe. Wana alela Kester. Mais alelaki na français. Lokola nde kotyola bibembe. Te, alelaki ema na français. Te. Lijoko bazali professeur école primaire, oui. Nalemba kote. Lemba wapi? Te, nalemba mpe na Kikwiti, azalaki tata longi. Bokolelaki mokolo ayela ya sokokela. Via boulevard Douas.